si pamba te alinga ki bokonzi etele mana konga si lelo yo lelo na kongo ba wanganiye na wanganiye anima ki pasi pamba te alinga ki bokonzi etele mana konga si lelo yo lelo na kongo ba wanganiye kongo yo ngora ki bango amone la kongo ba pasi kongo yo ngora mi Mbote balandinyoso ya Congo ya sika 1.com wabino molobeli Johnny a impié trois fois l'homme à la taille de Jésus Mbote lelo tozongi lisusu toeko solo la masolo ya mboka oyezota mwa mbilinga mbilinga souci ya batu balelaka toujours yango tozui fumu ya impié oyo boyebe mesana kolobela biso makambo ya mboka mbote mfumu ya impie yenge ya impie maswa yenge bandeko balanti mbangu tokende penza na makambo ezokoleka na mboka na biso surtout na masangani oto bengi réunion oyo ba président d'Afrique ba kei ba sangani tomoni ba occidentaux oyo bataki Kabila na esika wana tomoni ba telemelie balobi ke le 19 décembre na butu atika pouvoir kasi tomoni ba président d'Afrique nyonso ba sangani lisanga balobi ete ezali bongote basengi bato sa dialogue na bango wana bato sa yango oye kende na mwandambu ya ba opposant mais tomoni ba telemeli pe kuna rassemblement ya parti msu ya rassemblement ya ba Tshisekedi ba président nyonso ya Afrique ba telemeli yango soki totali na ba président bazalaki kuna eza na président moko te bato sa mandat na ye ti na suka soki tozwi Eduardo Santos oya telemeli penza ba politicien congolais ba opposant alobi ke moko te ameka kobimisa batu na nzela moko te ameka kotia mobulu na mboka na biso alobi soki totali Eduardo Santos asali 37 ans na pouvoir soki tozwi Idriss Déby asali 26 ans na pouvoir soki tozwi Yoweri Museveni asali 30 ans na pouvoir ceux qui te suivent Paul Kagame a sali 16 ans à pouvoir au Nanui s'il était à Zokende ceux qui te talent Denis Sassou Nguesso a sali 32 ans à pouvoir et Joseph Kabila binomo boyebi bambou la sali pe azo linga a continuer est-ce que boza sûr vraiment à Kolongwa na bateau déjà ba sali bambou les belé boy bazo soutenir et tout mon ami ba mindele a tant ba telemela qui Kadhafi alingaki asala penda Union ya Afrika azalaki président moko le plus puissant mais tomonaki ata président moko ya Afrika telemelaki ete azalaki simanete mais ya Kabila tomoni ba président nyonso ba telemi ba bimindele batika Afrika donc basali déjà likita na bango oza sur vraiment combat oyo ba opposant ba combattant tokozwa lisusu mboka wana matondo ya impima swa bubande kubalandi yango bomoni tolobaka yango butu moyi naza koloba yango peuple noir peuple africain biso nyonso baindo nyonso bamboka na biso wana nyonso continent na biso wana nous avons besoin d'un guide spirituel mokambi ya molimo mokambi oyo atonda na nguya atonda mana nguya na kimpeve ya nzambe ya bakoko na biso ya nzambe oyo akela likolo na se oyo akela biso po soki bongo te bandeko en tout cas nayebi te tokosala nini na bakonzi ya boye soki tozwi mokambi wana guide wana bokomona ndenge
oya tondama na nguya ya nzambe, nzambe oyo ya solo. Nzambe oyo ba koko na biso ba sambelaka, nzambe oyo apesaka ba koko na biso pouvoir ya kovanda na paradis wana ya kachopa. Wana nde boko mona makambu eko bongwama. Mboka neko zonga penza Afrique. Eko koma paradis ekongo eko zonga na isika na ngo ya paradis. Me bandeko. Bomoni nyoso ezo leka. Pona biso ba peuple noir partout ozali, partout na monde. Ezala ba oba kena na Amerika. Ezala na wapi za biso to bima o to na Afrique na partout. Bota la nenge tozali konyo kwa ma. Continent le plus riche du monde. Mais tout peuple, tozali peuple le plus pauvre du monde. Parce que ce qui se passe en Afrique, c'est un karma. Karma, c'est mouni incarnation. Incarnation de la mort à la vie, de la vie à la mort, vice versa, toujours vivre le Koran. Entre parenthèses, toko kota na likambo oyo ya molimo, après tozong sana likambo oyo ya bato ba sangani ndenge ba américain na ba puissance occidentaux ba sangani ba lobby ke kanambe a respecté constitution ya mboka et que bato mususu wana ba sangani ba lobby ete rassemblement ba congolais ba politiciens ou ya biso ba président ya libanda ba lobby ke ba meka kote le maté ba tinda batu na ba balaté il faut processus électoral moko oyo ya sérieux, honnête et transparente. Nanya yebite ke Edouard Dos Santos touche pas des millions mais des milliards par mois na mabele wana ya Congo. Edouard Dos Santos exploite le pétrole du Congo. Nanya yebi yangote ke Edouard Dos Santos a botoli biso na ba parti na biso ya mabele. Kaemba bisiko ba diamant ba tbo okende kaemba tout ça lele koma ya Edouard Dos Santos. Bongo bokanisi Edouard Dos Santos akotika mundele ndombe wana terroriste wana mercenaire pierre génocidaire alongwa ye a raté ba mbongo yaza ko exploiter illégalement ko yiba nanya yebite ke Edouard Dos Santos na ba nani oyo ba Paul Kagame ba Museveni ba twana nyoso tu ba sangana ka na Afrique du Sud ba sangana ba bengana ba salaf nini oyo Afdel wana ba bengana ba chassa Mobutu na pouvoir ba zui Laurent Désiré Kabila ba cheyo wana et après ba eko assassiner kaka bangwana bo ba sangani kuna ba assassiner Laurent Désiré Kabila ba salier coup d'état militaire ba zui Hippolyte Kanambe ba cheyo wana comme mosali na bango mais ndenge ba ABC bino bo bimisa isu mutu te ba politicien ba bimisa mutu te rassemblement evanda bondo ba nier yango ozomo na te ke e affaiblir opposition po bo bimandeni armée o Angola zalara nango a ko soutenir Kabila le 19 décembre soki totali susu Afrique du Sud bazana sima wana ba Rwanda tomoni 60,000 réfugiés ya ba witi Soudan du Sud oui ba koti ya il y a une semaine depuis oui. Vendredi ezala mututé a solo belango ba konzinyo sona ba opposana ba nani tout ba ebi 60,000 réfugiés wana ba ye ko sala nini est-ce que zo mona vraiment que les 19 wana te e kozala mbilinga mbilinga il y a un paiement soit les kambuto lobaka yango yo butu moyi omoni bitumbo eza mboka na biso eza komona na très bien que ezali Satan azali kubundisa source ya nzambe. Yo kanisi ba président wana nyoso tu bamboko ya mike o ezingi biso wana o balobi ke ba soi-disant ba pays ya Grand Lac po balaka ngweza ya biso
Oh balobi ke na Congo comme pays à grand lac et longue Congo longue comme pays à Afrique centrale et en plus deuxième pays d'Afrique centrale plus grand après Nini ou Algérie. Et ça, Bissot, ils allaient à Soudan, Algérie, Bissot, Soudan, Balkanisa, yango, et comme Algérie, et Lelo Bissot, Lelo Bissot, Tokomi, na Kokende, na Nini, na Baba, Afrique de l'Ouest, hein? Afrique australe, pardon, Tokende, Baba Réunion, et Bambokana. Alors, ils allaient, pays où on a nio surtout. C'est quoi ton Bakolinga, Bolimbisi, Bakolinga, jamais, les grands Congo, Congo Zaïre, et comme on a place nango ya grande parmi ba grande puissance du monde ya ngomoni baza ko étouffer toujours ezali satan aza ko linga a détruire musala ya nzambe mutuna na yo wana ya ngoto uzung se ya nobo jamais satan a kolonga ka nzambe soki satan kolonga ka nzambe ah wana nde bazimbongo mbokana mais lokola satan a longa nzambe te et puis ma belle a biso aneza ma belle a bankoko na biso tokolonga yango tokolonga mboka na biso toko récupérer mboka na biso ezali likambu ya ba politicien te ba politicien na biso ba échoué na mission na bango ya politique na bango ya de l'ndombe pe bazwaki c'est de militaire ezali makambu ya armée soki ni politique échoué place armée et tellement mais armée pe ba boto la bango manduki nyonso ba hotel mandenge ni nawana nawana tozonga na mwa sima yo lelo ebisi biso armée mais mingi ebisa ba biso pomboka na esikolama to kende liboso esengaka guide spirituel sikoyo guide spirituel oyo onukaka na kanisa na binon na tuna na ufumu ya impie guide spirituel ou ya senga rabiso ezalaka nani po soki totali 80% ya ba congolais baza ba chrétien soki tozwi na catholique tozana oyazo aza roi guide spirituel eza cardinal monsengo soki totali na kimbangiste oyaza ko mema eza papa Simon Kimbangu qui angana o kutu na ba kimbangiste ba benga ke nzambe. Donc ce que meki ko loba kaza nzambe te e ozala mabe donc pona bango aza nzambe donc guide ye wana ba guide spirituel ce qui tozwi papa nkusu nzamba ba indo vuvamu ce qui tozwi ne mwandantseni na bududi ya Kongo ye paza lisusu guide spirituel ce qui toye tozwi ba binzambi to bengaka lelo ba église de réveil binzambi donc tala ebela ba pasteur sur na binata ba église na okota na kongwana tozana ti exemple na Kinshasa 500 églises catholiques 300 églises à protestants 100 églises armées d'Isali 50 ya kimbangiste ce qui tozui ba binzambi to ba église de réveil na kanisi le roi tozana 70 millions d'habitants tozana 20 millions ya église de réveil 20 millions ya église de réveil kutu ba passer ba komi koleka na bandimina ebele oyo lelo soko za na besoin ya guide spirituel ba pasteur bazali ba pasteur pe ba koma ba nzambe oyo yokaka soko meki ko ta bolimbisa omeki ko loba likambu ya mabe ya pasteur moko église wana ba benga ba bango banani ba oyo ba kamikaze ba koki obima ba eba lati bom po akufa na yo po tani komba pasteur na ye do ba pasteur pe ba koma ba nzambe baza ba guide spirituel yosko guide spirituel oyo wapi yo lukaka ba église de réveil ezali ba nyonso ezali pone la biso moko to landa ye ingeta ya impie maswa bande ko balanti bomoni mutu oyo nzambe aponi apesie mukumba mission ya kokamba mboka ya kokamba batu na molimo
il faut aye bako bundela bibwele na ye na molimo po na mosuni banyo kwa mate koko na biso mfumu na biso mvuluzi ya baindo le sauveur ya baindo mvuluzi kimbangu andimaki kobeta ma 120 fouet chaque jour matin soir andimaki makila na ye etanga bazobeta ye bazotambusa ye makolongulu andimaki kokota na boloko ya muke pendant 30 ans po ete biso tozala malamu na mosuni mokambi ya molimo abundela kamboka na ye na butu pe na moyi po ete banguna baya kobotola ye ata 1 cm ya mabele na bango te Hollande na Zulanda ekende te mokambi ya molimo soki bampate na ye bazali kolela il faut aeba tina nini bazali kolela po ezali mokumba oyo nzambe apesi ye c'est sa mission ya guide spirituel ya chef religieux ya un mokambi un mokonzi ya batu mais soki omoni même banyama na bazamba na ye soki bakomi kokufa il faut ayeba tina nini banyama bazali kokufa pamba pamba pona nini biloko eza kobota te semence eza te il faut ayeba il faut asambe il faut alelela na nzambe ye mutu akotika batu wana amati na ngomba akei kosaka akei kosolola na nzambe tala batu oyo pesinga bazali kokufa na kosala nini nzambe nanga tala batu oyo pesinga bapaya bakoteli bango bakomi kobundisa biso na kosala nini nzambe nanga pesa ngai makasi ye moko akoleka le devant akozala na le devant ya kobundela mboka ako ndenge ba roi na biso banzinga ba mvitakanga azalaki mokonzi azalaki mokambi roi c'est ça na ba omo na ba royaume ndenge zalaki il faut abundela mboka na ye yango tokoloba keso moko tuninga awa nani to solutioni ni mboka kokende voilà. Nani oyoloba guide spirituel oyo ebisaka biso ponela biso ata moko oyo tokomona akoleka liboso abundeli mabele ya nzambe mabele wana kongo ye wana nde tosambelaka na nzambe ye wana nde tolelaka na mvuluzi kimbangu oyo alakaka biso ye me muko mutu ya bongo bako imilie ye bako tika bako benge ndoki bako kanga ye ndoki me bako tika batu oyo bazali kolia mbongo likola mabungu na bango likolo ya ba intérêt ya bien matériel bako sala mission oyo oyo tokoloba te ya nzambe batu wana bango oyo lelo oyo bakomi kokende kokanga foto na mercenaire terroriste sanguinaire génocidaire tuti oyo azali kosalela mpona intérêt ya quelqu'un intérêt ya Paul Kagame intérêt ya Museveni intérêt ya bapaya oyo bake kosangela ye bazopie baza koboma bolimbisi ya impema soa po elobi nango maître Tchura Mboma makambo ya Congo okozala na kanda koboma moto batu wana baza kokende kolia esika moko kosolola tozomona bango foto na moto aza commanditaire ya assassinat ya Floribert Chebeya apesi commandement bazwa basana bapesi na bambwa ba assassiné Mamadou Ndala assassiné général Bunjama B ba empoisonné Guy Claude Ndala Odimba
Bakei mutuana sali massacre ya badepti na ya bundu ya Congo et bino bokei boke ko kanga photo nae bozo ko protéger bozo lo bake yewana mwana bilaka yewana bo est-ce que esika ye papa ndenge bino bobenga kai papa Simon Kimbangu mvuluzi Kimbangu ndenge baba mbanani bambuta nkusu babenga kai Bisika ya zali azako sepela na biloko wana tu ebite batu oyo sikoyo biso tozali konyokwama na batu oyo bazali koboma bango na Hippolyte Kanam bazali ko assassiner batu wana bisika bazo kende bazo le lanzambe to sala nini eloko nini oyo ya mabe to sala po baya ba paya baya ba bomaka biso boye ba botola mabele na biso est-ce que batu wana bazali ko sepela na makambu oyo ba bandeko bazali ko sala bakambi oyo lobi bazoko sala donc ba yebaka mosali ya nzambe na misala na ye ok merci ba yebaka basali na nzambe na misala na bango kasi namoni ebele ya basali na nzambe nga na tangeli yo oponeli biso ata moko te tokomi kokoma na basali ya nzambe oyo olobi bango nzambe za bango nyonso tout bon monde ande ba osuteni bakomi na bango batape perdre bozo komo ezate bandeko mais bango nyonso ezate ke tozali ko bapona ko kritike spirituel a routa wapi batunde tout dans la besoin ya guide spirituel oyo le baraya on attendeli yo ba guide spirituel onyonso tondele tondele omoni biso moko omoni mutu mwindu amiyebaka soki nanu akufite soki nanu soki akufi bolimbisi mutu mwindu ayebaka soki amikufi soki amikufeli ndako yebatina ya existence na yen ayala kina mokili parce que makambo ndongo zoloba il faut kaka tozwa nzamba tinde la biso a roi divin oyo alaka biso aya kolongola biso elamba ya kibongo ya molimo oyo tolata ye wana nde oyo tozali kozela ye wana nde oyo akubundela mboka na biso matondo ok merci to bandi okoma penza na suka emission na biso ne kaka perle ki soto atuna inga olubaki ke Johnny ya impi na ebaki na mwa ba proverbe et si la te ezali mikolo tozolo bakaka soki oliesi mbwa mikolo misato mbwa kokanga akoyeba yango pe akoyeba yo na pendant 3 ans a robosa na ote awoye ba mutu ana liesa nga pendant 3 jours mais soko liesi mutu pendant 3 ans a robosa no après 3 jours donc yango wana otoye na ngo lelo donc soko liesi mbwa a robosa pendant 3 jours a robosa na ote pendant 3 ans soko liesi mutu pendant 3 ans a robosa na après 3 jours donc wana di cese a lelo mbote pa ya Maître Tour en Boma, Nabo Sanité, Camionnette Mbola, Nabo Sanité, Binonioso, Baonioso, Bouzalava, Simalangaï, Colonel Fumu, Binotou, Barma Centreville, na Liège, Motona Mendes, na Pessiombote, tout comme Penda na Souka, Fumu Yaïm, puis moi explication na Karma, O Lobby, Karma, Bissot, karma expliquez biso moi mon cœur karma ngo et lobini oyo zo lobela ezali omoni incarnation ti bakonzi wana bozomona bazo sangana balingi kaka mboka ani zale tout fait
Mwinda ya nzambe epelate. Nguya ya nzambe tele mate na mokili. Ezali periode oya bango periode satanique. Karma na biso ezanini. Pona nini tozo konyo kwa ma. Ya impie maswa. Omoni balobaka politique eza eloko mabe. Biso za bakimbangwiste ya libanda. Me papa diangenda za iko ebisa bakimbangwiste boy. Alobi. Bosa la politique te ezali bokot abaki pa bosa abi bokota na makambu ya politique te ezali misala ya satana omoni politique ezali eloko mabe soki lelo oyo tozali ko souffrir incarnation oyo pasi oyo parce que salaka mabe tangu ba mindele baza koya na mboka na biso ba occidentaux ba européens ba koya tangu toza koteka bandeko na biso omoni place to bebisa koteka bandeko na biso na bowumbu boza la boeli bota moko ba wumbu nga isko na zui pona baye miroir au kaka pona bien matériel na zuyo na teki yo komi muwumbu okay ba memio na America ba memio soki na bamboka nini ba pat boni ba koyana ba village ba chef kutime wana baza kozwa bandeko na biso ba chef de famille baza kozwa baza koteka bandeko na biso baza ko souffrir boni combien oyo ba koma na Amerika te ba bwaka bango na ba océan na océan nini indien pona ni souffrance wana minyoko na ba chaîne baza ko kanga bango baza ko bwaka bango na ba mai ba kufi maladi tout ça ozomona pasi wana yango yo kolela toza kati na pasi et puis tangu satan ayaki na mboka na biso na mabele ya nzambe oyo lelo mboko moya mokili mobimba bazo koluka ba etufe ba kowelela apesi ba koko na biso kindoki bolia yango mbuma wana oyo kaka ba ye na apesi satan apesi mbuma bolia yango bolia kindoki mundele aye koleisa bakoko na biso kindoki ozoteka bato abo okomona na babi alembuma bokomona bokoko malokola bokoko kanana nzambe oyo akeli bino misu na bino kofungwama bokopumbwa mais tozaki zomu. Deja babenga kindoki na biso amindele kutu babenga rango deja tozaki na kindoki avant te bamindele batwa perception kindoki mais tangu satan aye aye bisi bankoko na biso bolia mbuma yo kanti mbuma o balobaki na bango ezalaki nini po mundele balobaka wana mutakala ndoki abima wana butu ake koluka akendo koluka mutakala donc il faut bo dekortikaka ba maloba kindoki nzamba pesaka biso nde nguya nzamba pesaka biso mwinda pesaka biso mvita makasi tangu siko yo yo zo ko kende ko zwa biloko ya satana bakosi yo place tozali ko souffrir ti lelo yo yango wana solution ezali kaka moko totika ko adorer le dieu de la culture des autres totika ko sambela banzambe ya bapaya oyo bamemela biso baboma banzambe na biso to sambela banzambe ya bakoko na biso oyo bakoko na biso balakisa biso njakumba mwenezi mungu meye wana ka nzambe otobelela kati ya impe maswa omoni le kasi toza na discours a Leopoldine natangelaka bino wana toyebi kasi alobaka na bango nini atizisaka nzambe nini alobaka na bango bokende yango te bokende bango bayebi nzambe koleka soki babeleli nzambe oyo ya bango apesaka bango réponse immédiatement
soki baza koloba mbisi te ba beleli kaka mvule beti mae bimi etondi mae yeboe ba mbisi ba bimi bat bakomi kolokota omoni nzoko nzoko akolia ale mbila ndenga tambola kana sali salite na ye nzete ya mbila ebota miomona na zamba. Donc, nyama azali ko protéger environnement ko leka ba politiciens abiso. Na nzinga nzinga ya mai. Ba bakolia be mai oyo. Soki to bwaki bambuma ba grain otoliaki, omona mai vagi tango ye eke bokomona ba nzeta mbila e botami botami bore ya mai. You can see ya biso bazaya olona te ya mindele balona. Oh, yo ozala yebisanga awa tozali. Ozala posa likelele. Na mabele oyo ozali kelele. Osa na posa ya nini tondolo na mabele oyo okuta tondolo ozomona deja mboka na biso nzambe ndenga alingi biso me biso nde tolingi nzambe oyo ya biso te yango wana tolobi balo Leopold de a utiliser ki bango ayeli biso ba missionnaire e ba oyoyo baza lelo oyo baza ko continuer toujours ba église ya colonisation ba église ya ba, ba nzambe oyo ya Leopold II nzambe ya colonisation mokolo tokozwa mokambi oyo akozongisa biso na source na biso akoyebisa biso discours oyo ya Leopold II ke boye ba ke batu wana ba ebi nzambe wana ozomona nzambe wana oyo zo tuna nga nzambe ni obiso to kosambe nzambe wana matondo inge. Ok merci to rozo penza emission ya mulai po expliquer biso ngo bien bien donc nzambe lobi nzambe to zo sambe la lelo yo ba nzambe nzambe est ce to zo sambe la banda to banda ko sambe la ti lelo souffrance na biso si la ba o ba o bun ba o bon ma bango wana ba sali ma benini. Ok ha? Toko yango na nazu bolimbi si bande ko balandi problème ya Congo ezali problème ya ba sommet ya ba oya wana te ezali problème ya constitution te ezali nini te problème ya Congo ezali problème ya occupation le pays est occupé par le pays de soi-disant le pays des grands lacs. Il faut to telema na mandoki ndenge ba inyele bato ba telemaka ba bundela kamboka wana ndenge mulela telemaka abundela kamboka wana ndenge mbuta lumumba telemaka abundela kamboka wana soki to zu mandoki te to bandola la kaka kapongi. Ok merci to tuko landa wana mfumu ya impie ndenge ya ebisi biso ndenge te ibiso tukuzwae lisusu na makambu ya matea mbala ya sima nde tukutani penza mbala ya sima wana pesi mbote pa ya Dr. Philippe Kisoto simba simba kaka bakote wana tukutani mbala ya sima bye. Congo, Bawanganie.